le 14 février. Quoi? Je suis né en décembre le 14 février. Oh, la maladie, ma oui. Tu es malade, tu as fumé le chat. Tokonya tabango nyoso. Toloba ki ango déjà tokonya tabango nyoso. Fali ipupa humilier encore. Fali ipupa humilier par la voix ferrochrome. Voix ferrochrome de son grand frère, de son grand et grand frère Ferregola, le padre, le chanteur monstre. Wana si j'ai à l'élo, en tout cas, bokoto, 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 ebele, bokoto, apena, bo like, vidéo, oyo, bo partager, pour les systèmes à pièce contre pièce. Oya ko sili sa marato te italie. Oya ko sili sa course te italie. Nga nazina bandi deja na lati deja ba sapatu nanga ya course naza ko kende. En tout cas, pona kota na sije na muzindo pena na kubosa na jamais ko pesa mbote na mama boboto mama mokambi. Fanta fofana ya ngoyo. Na kubosa na jamais. Ye wana vise na ye, Naomi Perle Noire. Sans oublier, Bibishi Wumuso, mwana state, motema ya Cedric Makela, le bogard des États-Unis. En tout cas, Madi Wembo, mwana poto ya kala, Bekete Sandi, mwana poto ya tongo. E bongo l'Irlandaise, oza makamupenda kafu kafu, bosa bokota ebele. L'Irlandaise la plus belle, Eliane Pocho, Billy Rose na Bosanité, Tekan Kumfumu, Joël Ndelo, Dofa, le foudre d'Allemagne, Cédric Temu, Bana Tadoke Bana Jobur, Oya Yoki Libangate, Boze la Mabange Zale Koyana Sima. En tout cas, Blaise, le meilleur jeune en Thaïlande, na Bosanité. Donc, awe komi système ya course. Bolobaki ke bino nde bino. E komi système ya pièce contre pièce. Tozala yi koyoka nan. Toyoki bino. Totali bino. To reverse bino. Lele koy makambo kobimisa makambo. Toleka. Surtout, nga nazako rappele sika. Batoyo bazako loba bilobela na internet. Mutu nyoso oyebi ke. Aza ko lobela mabe kaka ya fe regola sans ko lobata bolamu na ye moko. En tout cas, naza na ye pena komi sika match. Donc nzoto na nzoto eloba sele yo scram papa mapasa. Muto atangisa le sel e unique animateur yo atangisa bana na niveau ya poto. Basilisi pe ba classe bazui ba bac. Sel animateur. En tout cas, na pesi ye pe bambote, sika azali, aloba deja nzoto na nzoto, yango toza ko landele, komi sistemi ya nzoto na nzoto. Moto akobangi sa wenge ya zate. Mutu oya moniki akomeka wenge, ameka nanu seleo. Ameka seleo. Ngana koti sika na msije mususu. Bino batu ya akti, danu bino, bawe bozanga, bozoa chance te na vya kozoa basi, malamu na ndaku, basekre na bino za kubino bozanga na basi ya biente, basi babula wayo, basi yo pena bazalaka na respecte. Er boza kufinga fere ete yende soki. Aza soki R4, Renault 4 memaka batu na nina destination te. Batu babete la kibino maboko. Batu basilika kite. Ezana batu babete ki maboko pena. Bobosa na kiete fere gola aza responsable ya orkestre. Azana batu ya kambaka. Aza responsable ya azana foyer. Azana bana. Bako yo kamakambwana pe kusala biente. Membo lobaki babeti maboko. Sika basi na bino o basi bazalaka. Polele polele batambola kabina mitakala bazalaka na bango kaka boye. Soki lelo sika batu oyo balobi. Biso pe to sala boye to destabilize bango. Bako destabilize bino na facilement na pete. Po bozana elo kote na ndako. Sika destination boza koloba po na fere gola aza R4. So ki ravka, bango baza kombie. Po sika bino deja bobebi sa fami, bobebi sa vi. Fere aza na foyer, aza na vi na ye, aza kosala orkestre, aza kosala kariere na ye kitoko. Bino bozanga kariere, bozanga basi, bozanga kariere, basi babulawayo, basala keloko te, bana bizengi, doko bozana bino boyekaka. Yango soki boleki na internet, bozana bemisyon na bino akosala bosala ngoma beza te. Me,
soki bobandi kotouche na ba personnalité ya bato eza na bato oyo bakotouche mpe ya bino sike komi contre piece contre piece bosilika te parce que ere bolobaki yango bato bayokaki bino ere bolobaki yango bato babetelaki bino maboko nga mpe naza ntangusu na deux personnes oyo bakobetelanga maboko na ndenge ne kosala réplique na réponse na nga kaka na makambo na bino oyo ya pamba pamba ba soi-disant chroniqueur soi-disant journaliste mais bozoko kakoza kotika la katikati ya nini ya village te biso yango ezo kosala biso bato oyo tozana biso pe banani te to komi toza ba influenceur kaka toye tozwi makambo tellement ke boye bozoko ka makambo te biso tozwi tobandi kopesela bato sika ba vérité nzoka nde ezalaka facile ezalaka na pete bokosaki biso trop. Na yabisi bino yango wana soki bo continuer et comme pièce contre pièce mais po bo finga ki déjà trois fois lobi pe na koyana mususu na koyako répondre biso na ndenge mususu po bo lobaki aza pe fourmi na koyana maka mususu kutu selo ba photo nazako tia yango awa botala nani ndaza la ka fourmi nani ndaza la ka malanda ngombe falaise la ka malanda ngombe a fait rigola depuis botala ba vi ba photo oyo faire rigola mtu abandaki makambo era afungola ki nini asalaki déconfinement na concerne na liboso na kin après corona alataki versace moko ya vert fallait kolata yango alataki blouson moko boya chocolat fallait alandeli yango asa makambo nyoso faire asalaka fallait alandela kaye et puis bolobake ye aza fourmi nani fourmi fallait aza fourmi fallait aza leki mwana muke par rapport na faire rigola côté art côté chat côté makambo yango falia landela kaye makambo nyoso falia fere asalaka falia zalaka toujours sima azaka nde courage po ye sika asalaka makambo aleki ya meme temps na tele fere aza moto oyo asalaka makambo tellement ke amona trop ye moto abandaka makambo ya poto ava ye amona trop avoaja trop na poto tellement ke yango sika falia kozwa ye mwa chance ya komata poto me nani vie na ye kofiolomide ye moko alobake aza un petit ingrat engra azaka pe mayele te aza engra yango azoko kape koloba makambo français kaka ma français ya maweli sako weli sa weli sa ondire yende ayebi makambo akomi kokofondre a février na décembre o na botama na décembre le 14 février video eza wana o Goma ezalaka na ouest ya mboka ya Congo sika boza koloba mutu amelaka jamba nani mutu amelaka jamba na batu mibale wana nani mutu azokene na ba chaîne na ba media deja mutu eza deja ko eza toke eza deja likolo eza high ndenge balobaka na anglais eza deja high sika koloba ndenge nini akoleka wana bandi bilobela est ce que mutu eza normal akoloba penake na botama na décembre le 14 février est ce que zalaka mais ya fait rigola nde boza kolandela eloko nyoso asalaka boza kolandela po bo critiquer lobi na lobaki nini na lobaki ete fere aleki fali na musika po fere fali aza kobeta concert malgré baza kobeta ye mabanga na podium concert na eza koleka ya fere gola kaka ba annule makambo ya fali ebungi nanu na bafane na ye na bachroniqueur na ye baswadiza chroniqueur bambuta likasu simbiliki gros bebe moko boye baza koleka ye kaka ye kaka ye nabengaki bato ya Syrie yo yebi Côte d'Ivoire mobimba bato bazaki na kati wana yo yebi ata moko na bango ba wana zai concert VIP ya bana mini ba ministre bango moko ba chef d'état ba généraux nde bazaki na kati wana ba généraux bato mutu aza ko présenté faire gola aza star munene aza koloba ye moko aza star aza ko représenter star mususu aloba alobi lisusu etika la kosale mate c'est la première fois bino sika moi wana boko diskite na likambo nini boko lobela nini nanu mwana mutu nyoso oyo alandaka ba video na ngai na lobaki deja ete falaza aza Jean Baptiste eba tokosi na ebimaki na lobaki aza Jean Baptiste makambo wana nga mutu na bandai lobaki Jean Baptiste fere aza koya sika kosuku donc ye aza Jean Baptiste azoya kaka koanose arrivé à Jésus de Nias na lobango déjà yango makambo eza kosalema nga mukolo idéologie na lobaka ezalemaka pe bato balandaka nga na bandaki makambo banini oyo baba logo ezo continuer ekolanda bino okanga bino toujours
force ya mutu ba eba kangona biloko ya boye nazako solo makomene nazako loba ezako salema c'est ça la grandeur d'une personne ye pio ya kolobela ngai boya ko tiela ngai libaso ki nenge nini hein en tout cas awa makamunenge bobandaki bolobaki comme pièce contre pièce ngana moni er faso ba beti falina Cameroun ba vidéo o boza ko mona intégralité wane ze loko ba sali montage ba monté déjà ya faire za la kina ba téléphone ndeze ko capter ba image ya fali e ba ya téléphone wana boza mona boza ko mona faso ba beti mabanga baso za ko beta beta aza ko tuna pe bato est-ce que vous êtes satisfait ba lo baza ko lo ba non wana vérité Mutazoko kakoyemba te, miziki na yeb moko, azoko kate, sika ako kende ko, ako magrana likambonini, ako kende ko semezire na nani. Yango wa trishaka, trishere ba yeba kena biloko ya boi, trishere ogramu, trishere. Ngana za sika mutoyo, soki bofingi feri, na koya korepondre bino. O kike tiswa na koya, boba na kumemakasi batu oyo, bo invite mutu sika ikomike, analyse wana sarangaji ke ye. Bwebo sala kabwe, meso ki bole ki bino moko bolobi, na korepondre bino. Eza la Pinocchio, na korepondre ye. Ha, ekomi nango piece contre piece. Nzoto na nzoto, ekomi ko simba na nzoto. Awe ekomi sika, pesa moninga na yo respect. Tosa po ba tosa yo. Tosa moninga po ba tosa yo. En tout cas, awa na komi nazako pesa Douglas na Felande basalamu nazana Douglas Ngongo mwana Ottawa nazana JC Luce Jean-Claude Luce canadien confirmé tozana salon de beauté salon oyo pena salon kitoko numéro 1 na niveau British Columbia salon elegant c'est pas Albert Kamba Oya kocha tembetali ye wana tu force ba Congolais. En tout cas, on est ensemble et on est dans le bon. Et à suivre. Check.